dimanche. Est-ce que tu peux mettre le balancer maboko makasi? Merci. Tovandi et Sika Tozali. Voilà. Na pesi Nzambe merci. Oya sali biso opportunité pour to kutana na poko ya lelo. Na pesi sou merci et pa ya moto na Nzambe. Pa ya prophète Blaise Kausu. Oya pesi na opportunité ya kotikila nga sou cher na poko ya lelo. Na pesi sou merci et pa na ba na Nzambe nyonso. Soki et sepisi bino to kobeta sou maboko makasi pa lokumu na Nzambe. Voilà. Thème na biso ya marathon oyo ezali déliez-le et laissez-le aller. Bo fongola ye pe botika ye a kende. Mais bien aimé dans le Seigneur, nani oyo bakoki ko fongola. Alors, tant baloba ke déliez-le, laissez-le aller. C'est-à-dire mutu wana azaki ya kokangama. To eloko wana ezaki ya kokangama. Ne ba ko permettre pas mutu moko fongola eloko wana petika yango ekende. Donc to ko loba te ke délier ye soki mutu aza ko kangama te. Soki to loba délier le, c'est-à-dire mutu moko aza ko kangama to eloko moko eza ko kangama. Yango to ko utiliser mo wana délier le et laisser le aller. Alléluia. Yango na tozo ba ke délier le et laisser le aller, c'est-à-dire mutu moko aza ko kangama to eloko moko eza ko kangama esengeli ba fongola ngo batika ngo ekende. Ndi yango tolo ba délier le laisser le aller. Bien-aimé dans le Seigneur, vraiment ezate moko kitoko te moko très capital o bato belé bazo négliger na vie na bango. Na kolinga vraiment na ke pena mingi te pour za premier jour ya semaine oyo awa tomoyi na mokanda na Ézéchiel chapitre 16 verset 1er. Alors, Moussa na Nzambe, ton prophète Ézéchiel, liloba na Nzambe ekitela kiye. Kende koyebisa bana ya Israël. To bandeko bana kata Jérusalem, batika ko se lamenter. Batika ko loba loba. Batika ko lela lela. Parce que Israël est kotaki na kata souffrance. Parce que Jérusalem ezaki ko souffrir. Bazaki ko souffrir par rapport ya quoi? Mais bango moko ba biye ba kite ba komaki ko lela lela ndeli loba na Nzambe eye na nzela ya prophète Ézéchiel ko yebisa prophète Ézéchiel kende ko yebisa bana Israël ko lela bango bazo lela, c'est-à-dire ko lela na bango eza na source ya likamoko o ezo memela bango pasi ko na bango eza ko lela pamba te eza likambu moko ememeli bango pasi na bomoi na bango oyo eza ko simba te yango iloba na Nzambe ekitaki pa prophète Ézéchiel kende ko yebisa bana ya Israël to bafandi na kati ya Jérusalem. Alors Bible dit la parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots: Fils de l'homme, fais reconnaître à Jérusalem ses abominations. Yebisa Jérusalem mabe na bango oyo bango basalaki to bakoko na bango basalaki lelo ememeli bango pasi lelo ememeli bango souffrance. Alléluia. Amen. Eza pe na bato ebele lelo na vie bazo lela bazo nyokwama bazo souffrir makambo esimba te makambo efungwama te kimi ezali te, même si azo véhiculer na véhicule, même si aza na immeuble, même si aza na ba fer rebelle, mais na butu ala rapongi a kimia te azoka à l'est na vie na ye. Parce que eza ne loko moko eza ko bomba quelque part eza ko baby sa bomo inaye moya fongoma na vie eza te, mais ye moko azoyeba te. Alléluia. Amen. Betena kole sumasia maboko makasi. Verset 2 de la Bible, verset 3 plutôt. Tu diras ainsi parle le Seigneur, l'Éternel à Jérusalem: par ton origine et ta naissance, tu es des pays de Canaan. Abi Ézéchiel, okoyebi sabana Israël, ton oba vani na kata Jérusalem. Alors bina origine na bango, origine eza ebandeli. Origine ezali source, ebandeli, origine eza source. Abi yebi sabato Israël, to bana ya Jérusalem. Na ebandeli na bango, na origine na bango, bawutili wapi, basape banani, et puis banani o babota bango. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Abi bango, bazali bato bawuti na mboka o babengi Kana. O kebe na meso tozu, mo o babenga Kana. Kana azaki mwana ya Sham.
Cham azaki mwana ya Noé. Noé abotaki bana misato. Abotaki Sem, Cham na Jafet. Alléluia. Mukolo Noé amelaki masanga. Alangwe. Akoti na kati ya ndako na ye alali bulumbu. Obiso mutu aza ivre akomaka sans contrôle. Donc akoma kosala nyonso tu oyo alingi. Noé pe amelaki masanga langu akomi ivre azomi yeba te akoti na kati ya ndako alali mutakala alali bulumbu. Mwana na ye wana oyo kombo na ye Cham aya akoti na ndako amoni bulumbu ya papa na ye. Ole a garder secret, a vu secret on a gardé te. Abimi na mo libanda ake kobetela bandeko na ye. Alléluia. Alléluia. Et c'est batabo mo ibazawa. Amen. Nana poso to sololaka. Ake kobeta lisolo epa bandeko na ye. Papa na uto tele kuna longa masanga papa za mutakala. Mwana moko mayele azui manto to kazaka azongi sima ake afiniki papa na ye bulumbu. Pas mouton etani abandi ko raconter histoire et pas papa na yebi papa omeleki masango langu aki ndeko na biso Cham mutaro betela biso lisolo akutaki bulumbu alors papa epesaki eposabi comment mwana aza mayele te ola bomba nga papa finikanga mais kebeta lisolo na libanda. Alléluia. Alors Noé abengaki Cham abandi ko laka bilakeli mabe yoka makambo lekaki Noé ole alakela Cham oyo atalaka bulumbu na ye Noé aye kolakela bana ya Cham. Alléluia. Bana oyo Cham abotaki kombo na moko ezalaki Kana. Ese mutu ma fait comprendre ngai. Mwana oyo Noé abotaki moko kombo ezalaki Kana. Alors quand Noé bando pesa bilakeli mabe likolo ya Cham abi Cham libota na yo ekosouffrir ekozala na pasi bokotika kobonga te pe bokozwa kimia te. Ole Noé alakela Cham alakeli bana nani ya Cham ba innocent basale loko moko te. Ese pe na batene ba bakanini makambo ane ko simba ngai te makambo ane ko zwa ngai te wana ezalaki bango yebeneme soto lingezo ote soza na nzambe eso leka na délivrance oyamba déjà yeso so bango la motema pote simba yote. Alléluia. Alléluia. Donc batembele pe bazana se bilakeli mabe oya kanaka te na vie oya satanaka na ngote na vie mais bilakeli mabe wana elataye à cause ya noko moko à cause ya koko moko aleka kala azalaki na malédiction na elongwe pa koko wana ekititi na ba descendance na ye. Alléluia. Amen. Nde alakeli Kana mabe yango Bible lobi ete tangu Israeli bazolela tangu bato chez bazolela pourquoi biso pasi pourquoi biso minyoko liloba na Nzambe wuti likolo ekokwe epa ya prophète Ezekiel abi yebisa bango pasi na bango kolela na bango babosani origine na bango ebandeli na bango bawuti na mboka oyo babengi Kana bawuti na tata oyo babengi Kana aussi longtemps Kana alakamaki mabe epa ya Noé pote moi tata na bango amonaki bolumbu ya Noé betela kolo maboko makasi. Amen. Kana naibisa mutu moko na poko alelo même papa za na bango na ndako même papa nzoto même papa molimo kobimisaka bolumbu na libanda est tout cela rakona posa bolobaka même papa nzoto même ya molimo kobimisaka bolumbu na libanda même atandenge mosanza mbasa musala soko moni mo erreur pusana pembe sana nini yebisa ye kozwa sango te pe olobi OK olobi OK olobi tant mozo ko exposer eza kwa mutu obimisa bolumbu na libanda soki abimisi maloba wana eza na makasi ya kosana nini ya kokanga yo pe bebisi fina yo mobimba même baboti yo ata baza bandoki ata bana misala mabe yo za wana pona vie de prière ko panza bango sango te tango panza bango sango tango bazo regretter yeba malédiction ezo kita likolo na yo soki yo te ekozwa bana na yo. Alléluia. Omoni Kana sala kelo kote me balakeli ye mabe Israël ezo lela biso passe leki biso makambo leki Nzambe a se rappeler bango na nzela prophète Ezekiel toyebisa bango origine na bango bawuti na mboka Kana ila kama ki mabe Kana la kama ki mabe c'est pourquoi bazo souffrir na nayebisa mutu moko na poko alelo ta mususu yo lela kabutu na moyo te makambo na ngapo ene simbaka te ngaso na zuli bala so na boti mwana na mibale na famille na biso plutôt soko koti libala boti ka mwana mibale ale libala na fe kufa fona zonge pa na biso bebe ne metela malamu origine na bino ebande na bino ezalaki ndenge nini koko na bino azalaki nani mama oyo aboti yo aza nani
tata oyo aboti yo aza nani? Alléluia. Ta musu basala makambo mabe na kati ya famille nde baboti oyo babota bango basepela te baprononsa bilakeli mabe likolo na bango. Alors bilakeli mabe mpe banda kolanda bino, mais yo osala bafere ezosimba te, osala boye ezomarche te, osala boye kimia eza te. Alors bien-aimé, ta musu omitunaka nga makambo ewuta wapi? Na inayebisa yo avant yo bando osala prière yeba konverifie origine na bino. Bakoko baboti bamama na bino bazalaki banani? Mama na bino baboti bakoko wana bazalaki banani? Alléluia. Amen. Bamususu bien-aimé alingaki azala na mbongo ebele akesola na bilima na mai ebale abi na kabi mabota na ngai nyonso ya bakoko na ngai bango ata babali banoume na mabaya te fo bazonga kaka na ndako kaka esika babota bango. Yango mwana mapango mususu ezali ba parcelle maternité okuta yaya abota bana 5 bazonga kaka bavanda kaka wana. Okuta mwana mibala abota 3 bazonga bavanda kaka wana. Nga tuna ka mwana emsupe ndako moko ya mukie balala ka ndenge nini atolo tsolaka ko balala ka ndenge nini mupepe ya ona oyo esa nini ezo sangana beneme libota ya bongo ekoyi kopambola ma ata mukie te. Soko zo mukana Genèse chapitre 12 verset 1er Nzambe azo recommander epa ya Abraham abi Abraham bima na kati ya famille na yo obiti na bimisaki na kati ya famille na yo parce que papa ya Abraham comme on ezalaki Tera azali kosambela bikeko azalaki un magicien azalaki kosalela nzambe ya bomoi te. Alors nzambe atali lokola na pongi Abraham soki na tiki na kati ya famille na ye lokola papa naza na misala mabe moyinga nzambe na pambole eza te alingaka sangisa te yango abengaki Abraham abi tika libota na yo nakotinda yo na mokili mosusu kuna ngai nakopambola yo nakokomisa yo tata ya mabota ebele mokili mobimba Abraham bakopambola na nzela beta maboko makasi mpo lokumu na nzambe. Mon frère, ma frère, ma soeur, kotika na kata libota na binote, kotika kata toujours na kata famille na binote, soki te okotika kwa bongate na vie. D'ailleurs, mbongo basomela parcelle wana, toi tu sais rien, oyebite basomaka lupango wana ndenge nini, mbongo utaka wapi? Alléluia. Amen. Oh, tu vas compter la carte pour la bino yo yebite. Mais tant que kangami kuna beneme, tant que fandi kuna vie cause la bloquer. Ba côté la bino ba demande de contrôle. O ba ndolande la bino. Moi ebo progresser na vie cause la te. Moi ebo bonga na vie cause la te. Beneme, yeba origine na bino, yeba source na bino. Awozo mona mikakata no ba difficulté ba souffrance. Nzamba zo rappeler Israël. Abiyo o wuti na Kana. Kana la kama ki mabe e pa nowe. Beneme, est-ce que tata na bino nana la kila ki mabe? Maman Nabino, dans le bel écran, côté de la famille Kala. Alléluia. Tu vas dire ça un peu comme un casse pour le coup, mon ensemble. Alors, Bible le vient. Donc, sautez-moi mon dans verset 4 pour tous attendre. Bible le dit. À ta naissance, au jour où Tinaki, ton nombril n'a pas été coupé. Habite là, Israël, ton Jérusalem. Mon coloyo au bord Tamaki. Mon coloyo, la Kataki Yango. Tosolaka bon le boto sara la pena loka bino abi mukolo bota maki mutolo basaki nini bakataki yango te bato yo bazolo bela Jérusalem to Israël baza mikolo to bana miki mikolo baza mikolo est-ce que mukolo tama bimida na mukila otambola bakokate su mutolo te. Alors Zambé azo parler sur bango spirituellement. Alléluia. Amen. Azo bela bango na molimo. Et ça peut n'avoir belé. Na lelo, azo dépendre de makila libota na bango. Azo dépendre de makila famille na bango. A bien que ton nombril n'a pas été coupé. Mukolo botamaki, bakata ki mutolo te. Bien-aimé, quand moi na zana kata libu mama. Azalaka mutolo ya mama na moi na zalaka lié. Amen. Amen. Mutolo ya mama na moi na zalaka lié. Bazana connexion ya makila mama ezo leka ezo sunga pe mwana pe ezo se transférer biloko mama aliaka mwana pa saka nini aliaka nyoso sama kana nzela nini ya motolo donc c'est à dire mwana na kata libumu azo dépendre na mama yango mwana waso mama azuku pendant que azana grossesse tanga azana zemi omona pe mwana kata azoka nini azoka ku akoyepe kufa. Amen. Amen. Akoyepe kufa mais soki mama aboti mwana. Alors, ma femme sage va boyer basani, bakati mutolo, maman atikali boye, moi n'a pas atikali boye. Moi n'a commis qu'on se dépendre na ye moko. Maman atikali na ndenge na ye. À part azo soka soin na ye. Mais si qu'on zamba zo ba Israël, tangu yo botamaki, bakata ki yo mutolo te. Mutolo na yo batikaki yango. Alléluia. Amen. Ndenge ni nozo la souffrance na yo.
ndenge olela minyoko na yo lesa mutu moko mpe na poko ya lelo ti ndenge oza wana ntango mosusu makambo ozokutana nango na vie badifficulté okutana nango na vie estce mutolo na yo mokolo botamaki estce bakata yango amen bete nakolo maboko makasi nayoka maboko nayoka pena maboko estce mokolo oyo botamaki motolo na yo estce bakataki yango alléluia soki bakataki yango pomeza te wana ezalaki physiquement bakati yango physiquement mais spirituellement oza kaka lié na makila ya libota na bino alléluia surtout soki tata azalaki ndoki mama azalaki ndoki yo botami na makila wana bien-aimé vi na yo kozala ndenge nini makambo ebanda osimba te makambo ebanda omarche te obanda kaka kolela obanda kaka kosouffrir omona mikakatano ekoye ebele omona makambo ebanda kosimba te yango nde osenga bien-aimé yo fo sambela makasi ndenge nani osambela te mpo singa libota na bino ekatana mutolo ya libota na bino esala nini ekatana soki ekatani te na lelo oyo oza kodépendre na bango mpo mwana adépendaka na mama pandake aza na kati ya libumu mutolo ezali lie azodépendre na mama soki mama akufi l'enfant aussi serait mort alléluia akoki mpe kokufa mais soki mama aza vivante mwana mpe akozala na respiration ya malamu parce que aza na kati mais bien aimé ntango akimaka libanda bakati ye akodépendre na mama te na na poso na poko ya lelo mais bien aimé yo odépendre sur na kati ya famille na yo te yo osala bapriere ya makasi po ete singa ya libota na bino mutolo ya libota na bino ekatana mutolo nazolobela eza mutolo physique te c'est-à-dire comportement ya libota na bino makila ya libota na bino spirituellement esenga esala nini ekatana tobeti maboko makasi mpo lokumu na nzambe bien-aimé bilembo bato baza lié obanda omona na vie nde natangaki liboso likambo ya libala okuta bana basi batonda kaka wana na lupango batondaka mais bazobima mpe na bato ya mbongo bakobima na moto ya mbongo apesi ye $300 $500 $1000 mais bazobala ye te yebisanga azonzuluka to onzuluka te manga soki eza botelosio yango fibi ofibi sikosoki basalaka nini ntango babwakaka balaki bamatelaka manga wana banzinzi c'est-à-dire omona mwana mwasi azobeta tolo na bimaka na moto ya mbongo apesaki mbongo mais azobala yo te bien-aimé azosisi yo azosilisa yo ntango azotika yo bien-aimé ozotikala ya banzinzi c'est-à-dire ozosonga kaka nsima na vie na yo moyo progresse eza te mais ntina nini sikoyo obimaka na mobali wana oyo azokosilisa na vie mais azokobala yo te alléluia okangama na kati ya lopango ya famille na miyo obetelaka tolo tabokeba na lupango mutu ta omeka na lupango mais ozoka mpe so dio tata munene ozoka mpe so dio mama munene mais kandeske mpe okokoma na oyo ya yo mais bano bino boboti bino nyonso mokolo bakotika na lopango wana moiteka kobimisa trouble sala makasi obima na kati ya lopango wana okende osomba ya yo mpo ete bana na yo mpe batika kosepela na yango ndenge mpe baboti na yo basaka nini batikaka alleluya bakeke moto abongo bien-aimé aza liye moto bongo aza liye tala eza na babasi mosusu okotali ye bote okokakola ye te mais soki atambola na nzela ata moto atiaka ye aza te alleluya ata moto atiaka ye aza te oke mwana mwasi afo babala ye fo batelemisi na nini na nzela bien que y a des aventuriers mais libala eyaka na nzela kosala nini ya kotelemisa mpe kosola bato mibale akobanda bati victoire ata moto akipe ye aza te mais mona mosusu elongi mabe babengi ye mpena yoyo basali nini babali ye bokomprendre ke fille oyo aza na bilakeli mabe aza nano kodépendre na motolo ya famille na bango na balie ya kati ya famille na bango alleluya moto akobanda mombongo abandi na $1000 akoya kose retrouve na $50 mais mosusu abandaki na $200 amati akomi na $5000 lobile bakobokende ngwanzo akobosala batour mais oyo abandaki na mbongo ebele akiti susu na se aza na lien boremake mutu wana aza lie aza kokangama soki kaka mikolo wana asali ekonomi na ndako omona na kati ya ndako maladi esali nini ebandi mwana oyo akomi na fie foko asilaki makila ya diminution makila mwana oyo boye mwa ete mbongo wana kaka fo esila na hopito soki mbongo esili te maladi ekosila te soki mbongo esili omona maladi esali nini esili okompake bilembo oyo ezolakisaka moto oyo aza lie azodépendre nano na makila ya famille na bango halleluya azodépendre na makila ya famille mais bato balingi kosambela te soki oyo ezalaki tokobenga nini soki ezalaki kermes nde bato batondi ebele mais loko eza bakamate baya bato bapusana eza te mais vi na yo mama papa ezokende wapi obandaki bafere eske esimbi te mpo monde ya molili ezokontrole yo
pour oser lier quelque part. Mais moto à la prison, à dépendre de la naïveté, à se dépendre de la bateau, à se tenir là. Donc moto à lié, pendant qu'on l'a même la moussala va surveiller. On commence à aérer un bon modèle à salaire, oui, moi, quand tu vas foutre à côté. Alléluia. On comprend que moto à ça, lié. Ce que nous va faire, on a bandalouf. Na bandalouf. Car mon collègue, on a bandalouf, on a sangoué la famille que. Tata moi si na kimbataka sa nini akufi mutema bataka epana yo baye iso tona eloko te yo somba cercueil mais ina bandaka ba faire sikol somba zu cercueil nga pena nini eza esprit ya blocage ya lien ba to sengeli balanda nsambe ba to sengeli baluka nsambe bakangama na ye yo so lela bakamanga simba te pene me bitala malam origine na bino bo uta wapi koko na bino asanani asala nini alléluia amen avec ta bino histoire moko. C'est un professeur mon campus. Azali ko teka ba syllabus. So bazo teka. A pe saka be étudiant musuba teka. Étudiant bazo teka ba teka. Ko so mwana kasina ya réclamer bi mais on qui na comprendre ta. On lo tika ngala teka mo ba syllabus on a pona landela moi mike sunga ngala. O pe saka ba tu mususu. Abi mwana. Otungisi nga pe mingi na ya biso secret. Abi a so na ko pesa yote na yebi tina. Omuni ba tous na pesa ba teka ba syllabus wana. Nakamata ke étoile na bango na opesa bango mbongo na ofuta bango étoile na bango nyonso tu yango na saka nini na salelaka do bango na fi ba kotika zo mbongo te étoile na bango ya mbongo ezongi kake pa nani epai na ngai ino ko za ndeko na ngai yango na batelaka yo bete na kolo maboko makasi yango na batelaka beleme tika système wana o biso mutasimba famille ezaye yeba kamasa na bino na butu obe sika kaba ba chance na bino obe sika konta étoile na bino nga na zo besoin obombela nga mbongo wana tango zo pesa bino étoile ya vie na bino e comment ko dépendre na ye bino ko ko so lisusu te et puis boto sake makasi na famille ko lekana nzambe OK yende a bloquer bino surtout bandoko ba kana ba kodia oye mtasimba kodia famille yeba kodia na simba famille akanga ba chance na bino nyonso bo tiko bongate bino bo dépendre kaka na ye so bo leli bo to lukaye so ta beno me luka obi mana situation wana sambela obi mana situation wana alléluia ko dépendre ka suna mutu te talela nzambe o eleki likolo na nyonso betela kolo maboko makasi et pas ya bato baza lié bene me eza lolenge wana luka obima na kati ya singa libota tala age yango ezopusana age yango ezokende yo ovandeli osala eloko moko te kaka okenda kolela baninga soki ovandeli dame na quartier yo otelema te na pokwa oyetu na fufu na ndako oyo fufu na ngai tata mokolo oyo yo kobokola mama te babanda soki obokolaka yo bien aimé c'est ça le moment ya kosambela ya koluka délivrance à vie po tolongwa na kati ya lien olongwa na kati ya blocage alléluia alléluia voilà bato oyo azwi bango azalaki na posa atinda bango na se bibelobi en disant allez au village qui est en face quand vous serez entrés vous trouverez un anneau attaché sur laquelle aucun homme ne s'est jamais assis. Détache-les et amenez-les moi. Alléluia. Babi Yesu simako solola nabatu aleki liboso bato so batikali sima abandi ko kenda kaka komi liboso esenga ke yokota na Jérusalem baga komi na mboka moko babengi Bethphage pembeni ya ngomba ya Olivier nde atelemi abengi des disciples ayebisi bango bokenda ngambo mboka wana bokuta mwana ya punda moko aza wana akangami na mama na ye bakanga bango na nsima bokende bofongolela nga bango nsima kofongola bango wema bango boya na bango epa na ngai adete soki bakolo na bango batuni bino boyebisa bango te nkolo aza na bango bosenga alléluia amen bien aimé c'est pourquoi eza mpe na bato ebele na kati ya famille ndenge mama azokovivre ezoriske na bana mpe bazalaka lolenge wana amen omona mama abalaka te bana basi mpe aboti bango nyonso baosani bazobala te bango nyonso baza liye me fo telema eloko wana soki elekela bango na vie wana ezalaki yo me bana na yo batikali benda bango kati na nkolo mema bango na vie ya losambo mpo te balongwa na kati ya singa wana soki otika bango na ndako osala eloko te
Sorti baba atambo c'est le côté risquant. Makambo yo passé dans la vie et qui t'appelle Nicolas Banawana. Alléluia. Et qui t'appelle Nicolas Banawana. Babi ko mona punda moko akangami na mama na ye. Bakanga bango na singa. Banda bakanga bango na singa. Mutu moko te amata likolo na bango po eta fongola bango na singa tambwisa bango. Baye ba pe mboka eza ndenge nini. Alléluia. Amen. Eza pe na bato ebele. Uta tanga classe 6 aza diplômé. Assis université. Atako to Congo ngo passe. Mais ya baluka kaka. Ya baluka kaka. Omona zui akomoka iteka basimi ya 50 fois 50 fois ba 200. Tombula nini okanga mbongo ebele pote vina yo pe epo que c'est dire mona mutu abongo azana nu lié. Azo dépendre de la famille bakanga quelque part. Papa alekaka na citation wana. Yepe azo lekana kata citation wana. Alléluia. Alléluia. Omona kata famille wana. Oyo baboti na bango bazaka basula. Omona kata bana wana baobe bakoma banani basula. OK via ki sula okotika ko progresser ata mukomoko te. Ya bato ba mela masanga. Soko zumulangi okiti na se. Tango tombolaka otie masanga na verre. Na se amulangi na mesa ekomaka nini? Zéro. Ekomaka nini? Zéro. Ah, c'est-à-dire yoza il faut no mipesa na masanga. Na vie okotika ko progresser ata mukie te. Yo so zimbongo esila kana nini na masinga na masanga. Bien aimé quelque part, on va lier. Alléluia. Faut pas détacher balongola yo. Faut pas détacher balongola yo. Loko ba sentaka mama. Ba non pas comment ka sente bango kaka. Ko sente bango. Oh, biso si ko komi na décembre to kufa na maladie wana. Lokola koko na biso kufa na maladie wana. Loko nga pe na bandi na maladie oyo na ko sa nini na ko kufa pe na yango. On ça toujours bien aimé lié et c'est ngaba kangola bino. Mais Yesu bien aimé aye. Azo mona na esprit que mona punda na mama na ye baza ko kangama na singa. Moto moko te sa matela bango. Banda ba mama kuma na fi. Kala tinda ngoko ibeta mususu bien aimé. Makamala mura ba moino e yakate. Banda zo diplôme ça que loko mo côté. Ba mususu ba mayele te mais ba côté ba demande la société ba zo bango facilement mais yo zaki ko briller na université au côté ba demande de belé na lelo zo tenga na musala eza te ça dit quelque part ba zo contrôler fina yo quelque part on s'est lié faut luka délivrance abo moina yo faut luka vie de prière tika ko yenga pamba alléluia amen mwana punda na mama ne ba saini ba kangami mutu moko te esa matela bango tala nyama oyo asa libre na nyama bakangi na singa nyama bakangi na singa aliaka na posa na yete aliaka na posa mutu akangi na singa mais nyama asa libre abana kolia na posa na ye nyama bakangi na singa so bitabeza kuna akoko za bitabe wana te akolia kaka lisango oza pembe so lingazo bitabe la fa fongola ye ba memie ba lesi ye so ba fongoli ete akolia tabo eza musika te via bato bele pesa bongo ona posa makamba minene lokola balia yo bakanga ba bloka yo na makambo na minene ya ezate ezala ba mso botama na bango ba avancer na vie bazo ba fo ba bonga ba koma bien mais na lelo yo zo tika kaka ndenge wana c'est-à-dire bien aimé on s'est lié quelque part alléluia amen yesu ya moni bango na bisa mutu moko na poko alelo tika yesu oyo ya pasteur ya prophète Blaise amona yo mama amona bana na yo amona bandeko na yo amona fille na bino sika bosali esika bakanga bino na butu ya lelo yesu akende ko visiter kuna yesu akende ko tala kuna yesu akende ko mona kuna bosa moumbi ya mutu te osala ka impact na monde ya ténèbres osala ka impact na ba sirène des eaux yo zalaka te toi tu es le fils de l'Éternel osa peuple mis à part faut mon gloire en Zambé. Amen. Atini disciple, alikuwa kana kufunga mambo détaché bango. Awa pena kata bandali o de sikato sali. Zamba tidi prophète Blaise benene. Aye kati ne suko, aye pona mama moko, pona sœur moko, pona papa moko. O makambo simbate, o azola la pondite, o azoza horizonte. Pete yako ebi sabina liloba. Mo sambe na Nzambe, pete makambo na bino fungwa. Alléluia. Amen. Bien-aimé, bato ba so sur la terre. Baota na musika lokola théâtre. Baota na musika lokola maseki. Tanaye bisabino zamba zamba kotika la Nzambe. Amen. Alléluia. Baba cheke like pa ile bazaka jamais confondu. Bele bisa mutu moko. Lazare akufi benene. Yesu aye batombo bato zalaki ebele. Ebele. Bisa muninga batombo zalaki ebele. Amen.
Mama yebisa batombo ezalaki ebele. Batombo ezalaki ebele na kati ya cimetière. Mais ntango Yesu aye po te aluka esika Lazare bakotisaki ye. Asotaki batombo ya bato ebele. Alléluia. Amen. Asotaki batombo ya bato ebele. Pourquoi asotaki batombo ya bato ebele? Ayeka ko se retrouver l'émotion ya tombo ya Lazare parce que Lazare était l'ami de Jésus. Alléluia. Mais là ça mutu moko na poko alelo. Soki okomi ami ya Jésus, okomi moninga Yesu Masia, partout esika babomba yo, esika makambo na kufa, esika babloka, balia bafrena yo, mon Jésus akende kotema liboso wana, alibere bomo ina yo. Alléluia. Yesu amona yo mama. Amen. Yesu amona yo papa. Amen. Lokolo ndimi lilobane na quartier oyo. Lokolo ndimi mosali na quartier oyo. Yawe asote bato ebele oyo bazobwakisa ye. Amona yo butu ya lelo. Amona basakrifisi ya bomo ina yo. Alléluia. Akei. Bakei biso ki batuni. Boloba le Seigneur en a besoin. Tala, ezala bato ebele bakolo na bango bazali baosivre bango. Balingaka te basambela. Soki ngonga priere ekoki ye bapese molimo osukula bilamba. Soki ngonga priere ekoki bapese molimo akolamba. Mais avandi moi mobimba asukoli bilamba te alambi te. Kaka era priere ya provoke kosukula bilamba na kolamba. Po ani po balia ye po bakona ye baosivre ye. Moya pusa na losambo eza te soki te akozwa délivrance. Alléluia. Amen. Bato ebele baza pe lolenge wana. Bazali kosivre punda na mama na mwana baosivre bango. Nuka fongola bango te. Eza para batebe baosivre bango. Kala bazako tinda bino mbongo bato bakelemba bafaje bakelami kilimususu. Siko batinda kasusu. Obele okatanga bango. Balanda bango tikuna bato ko bloquer bango. Mais soki fi de prière ezate mama même bano yo boti bakobosa na yo. Alléluia. Soki fi lo sambo ezate même bande ko babotela bango libubu moko bakobosa na yo. Po diable alanda kabisika nyoso pota kanga. Alanda kabisika nyoso. Bazo sivre mama punda na mwana na ye. Babi bokena bango abiso batulu baba ke kona bango asa na bango bosenga tala mama yo ozoko se partenir na mutu te ozoko